Bandeko tolanda sixième partie, sixième saison. Spiderman ya mwasi azalaka ye nde aza na nguya ya araignée, abetaka singa, atongaka ndako ya singa mpe keba aza na makasi ya kokanga nyama na file na ye. Voilà, tozo continuer bongo histoire sixième saison yango oyo. Merci na God's Love International Venture, Glive na mokuse. Glive asali ete plaisir ya moto nyonso ekende ti na suka. E bandeko tolanda na wa bino Didier Parfait sans défaut sans tache ni correction zéro faute. Ezanga likwanza, ezanga litono. E lisolo kitoko bandeko tolanda bakangi mwana gouverneur ba enlever ye bamemi ye ba terroriste balobi 20 millions de dollars emonana soki oboyi luka mabota mosusu mwasi na yo akumba zemi mosusu mpo mwana oyo ake libela a bandeko tata kabwani atosa kesi ya leta abuka yango kaka mpo abikisa mwana to abikisa mpe mwana kesi ya leta ekende ekosuka wapi Nzoka na mokili yango eza na bato mosusu mbongo eleki ebele ekomi ya batapage ya basi ya bilengi ya ambiance. Ye nde mopesi atala te. Na ngambo mpe ba terroriste bango mpe bavandeli masolo na bango b'operation eza likolo. Me na ngambo mpe kuna moto ya bajenda masanga eza koloba ambiance eza koloba. Oh, oh, balare eza nango tala miniti okono yo langwa na degre ya suka olobi ngai nde naza boye ko nakatisi nakokota Cotonou Cotonou Benin nasilisi naza wana bafere ezoloba ezozela ngai nazongi Lagos tala na miniti oko ntina kozonga awa mbongo nakoya nango projet ekoya koleka oyo nauti olakisa bino Nzoka nde ba misusu balingaka koyoka ba projet boye te na ba calcul oyo te na ngambu. Po yo betaka masolo ya mbongo na polele ya. Kuluna pe aza koyoka. Po ye pasa na ba, ba calcul na ye. Yo beti masolo na moi, keba na pokwa, na butu. Butu ebomi makambo ebele. Kuluna pa bimaka kaka na butu. Bazoyoka masolo. Ba tchel basepela, basi basepela. Couloir eyindi. Po moto ya mbongo balobi basaka na ye te, aza master na yo te. Nzoka moto ya mbongo azobeta masolo polele. Kuluna pe ngume agele kaka na ngambo. GLM azoyoka ye. Oh, zela nanu eza nde niko oh, zela nanu est-ce que affaire ni to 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 kana programme lelo eza nde niko bana bana basi tobosani programme eh? so tosisi awa toke wapi so toke awa toke wapi na hotel méridien eh, te te toke na intercontinental te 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 toke na grand hotel eh, te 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 toke wapi eh? hotel du fleuve eh? ok ça va bon soki ekoki te boloba mpo moto ya mbongo basalaka na egt te nzoka na ngambo glm Ye pe atelemi, bango pe baza kotala. Aye na ngambo. Oh, bana mai. Oh, bayaya. Eza ndenge nini ko bopesela nga ti. Nafandaki na ngambo, namoni bino awa eloko ezoningana te. Oh, boss, moto olingi nini? Eh, yo, oh, ka kima, kimia, kimia. Bo, bayaya boyebisa nga nani? Oyebi na vie oyo ko soki vie ezalaka moko espoir mpe ekufa te soki tosepeli vie eza nanu bokangi maboko bozotala likolo bozosepela te nalika nayeba ndeka toza awa na souffra danger na niokwama ti nazwa balare na ngai yo na minute oyo nazwa occasion na sasasasa mbongo yango awa nyonso babenga nga prezo prezo bayebi ngai do moto nyonso soki alinga mela alangwa ko tuna banzele banzele kutu nalemba bango nasalaka ke moto asepela eloko nalingi nasala nini bino bosepela boyebisa nga bosepelaka na nini mesa ekauka me baya ya batolo ya, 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 ya bato ya ndeti bagarde du corps boza na batolo evimba bokoma bagarde du corps nafuta bino lar me na miniti oyo bomela bolia boyebisa nga bolingaka nini bomeli bolangwe. Ti nga nafuti mbongo, bosepeli lobi na tongo bolamuki na bafere ya sika. Eh, mokolo na mokolo na makambo na yango bozoyebela te. Mawa mawa boye likolo ya nini? Likolo ya mbongo, mbongo eza rien. Alors, mwana mai, servir bango. Nalingi bato moto nyonso asepela esika ngai nazali. Nalinga moto ya mawa te, nalinga moto ya nzala te, nalinga te moto akufa nzala. Ah bandeko, yo moko bandi ya yo moko olobi ya eh, batuni yo bango mpe bazwi position. Masanga eyaka te eye, kwiti eyaka te eye. Yango vraiment ya bolapaka boye mokili yango, ah mokili yango eza liboma. Ah tonyokwami mpo na mwa molangi, me molangi eye yango moko. Oh makambo ya kitoko, makambo ya sika. Oyebi ndenge ezalaka ti ndenge ye moko mpuku akoti zamba ayebi te ke niawa zamba mpe azalaka. Bandeko, lisolo yango ezalaka boye na mokili yango. Bamisusu balingi reves bayeba ke bango baza wana, bango basali kombo babenga bango prezo. Sikoyo prezo atelemi akende, asatiki deja ordre oyo alinga langwa aya bakote oyo. E, tala moto yango bandeko, yango moto yango azwi mbongo ya koyiba o mbongo ya motoki, mpo mbongo ya motoki balia yango boye te. Mbongo ya motoki baliaka yango na mayele na ekenge. Yazwi mbongo apesi masanga na bamesa nyonso. Bantu oyo bayebi kolangwa baya kolangwa, bato na nzala baya kolia. E, ye boss te, e bino bomelaka te, ye afuta facture. E, encore bana basi, yoka ndenge baliaka ye mbongo. Boss, zala tshempo. Oh, striker. Oh, rezo. Boss. Tala ndembo na se. Naza na ba projet, plan ya bien. Omoni mbisi oyo? Tozwa ye pete na ebale. Pete. Tala nalobi ya inspecteur, nalobeli yo mpo na mbala suka sikoyo. Nalingi na ngai te nayeba o nini o nini, m'en fous. Mbongo na ngai efutama, c'est tout. Yebisa gouverneur, Alex salaire te. Nakoboma bango nyonso awa mpe na faye na ngai. Problème eza wapi? Naza na posa mbongo na ngai. Nalobela yo, nazopesa yo 24 heures etikali. Soki mbongo na ngai efutami te, bango nyonso bakufi, topangani, tosilani. Nalobi yo salaka na ndenge na yo, nayebi te soki osala ndenge nini. Yo sala oyo olingi. Kolinga te natomboka kuna nakoma kuna te. Oyebi ngai bien, kotomboka na ngai masasi ebetaka. Ah bon, olingi oyoka? Suspense. Telefone ebandi kopesa message. Monsieur le gouverneur. Oh, monsieur l'inspecteur naloba, yo soki olobi na gouverneur te, oyoki yo moko. Kala mingi te. Nakobeta lisasi ozangi mwasi ozangi bana. Yebisa gouverneur na minute oyo 24 heures eleka te. Boss, tika na beta kaka moko na bango siko po ayebaka eza sérieux. Eh eh eh, dose dose dose. Mais azo azo sala so bashe boti wapi? Hein? Totela eti wapi? Oh lelo te, malembe 24 heures petit na ngai, zala tshempo. Makila moto te. Ah nalingi mamba boye te, so umela ti. Oh. Nalobi malembe zala tshempo. Nayebi nde nakozwila bango. Nayebi nde masolo yango ekosila. Oh pepele. Oyebi ntango eza te na miniti oyo, toza so na lere wana te. Soki lobi tokomi ti ba lere oyo, mbongo efutami te, explication mosusu eza te. Nakoboma bango nyonso mpe nakoluka gouverneur nga moko ye namoni na ndako na ye. Boss. Oza sûr? Nini susu? Boss. Mbisi abongami mpo na kolia. Tozela nini? Bokende bozwela nga mbisi wana di. Mbisi na ebale akotula boye te. Euh, mbisi atiaka lofunu na ebale andimaka te kakotekama likabu na wenze zela tosasa ye. Bokende bozwela ngai mbisi wana sikoyo nasepela. Operation ebandi. Terroriste abukanaka te na masolo ya mbongo. Ye mpo na kotangisa makila aza pre. Mpo na kobeta lisasi abukanaka te. Nzoka na couloir bazwaki bango deja na embuscade. Suspense. Hey, bakangi nzela. Coup de feu. Na se, na se, na se, nalobi kita, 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 na se, na se, na se. Eh, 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 bayebaki trajectoire. Nzoka bayaki kokanga bango embuscade na nzela. Coup de feu. Eh, nani wana? La police en marche. La police nationale pa yebaki ke no bato bazalaka mosika te. Coup de feu. Ah, opération manquée. Ah, bazangi ye. Ah. Voilà. Kuluna azangi mosuni ya kolia na moi. Ye pe boss azozela ke balare ezonga. Voilà ye en entente na detente azozela opération epesa ye suite ya bien. Vie na bango yango oyo mwana mobali keba eloko tozomona lelo suka na ye ezala mpe suka na yo te mpo ye ntango akosuka mabe yo mpe keba okolanda nzela wana okosuka mpe mabe. Aza na tarmac ta nde bazozonga elongi na setala. Striker. Oh, wapi mbisi munene? Tozwi ye te, tokoki te. La police azalaki wana na nsima nzoka te te. Ah, Striker, tika ko, tika ko. Ah, ah do bolongi likambo oyo te vraiment. Moi opération moke boye vraiment bolekisi mbisi akende, tozanga ye, tozanga mbongo, tozanga lobeya. Tala nalobi ya na desi na mambosali, naza très desi boss. Sikoyo nde la police abeti beti lisasi, tozalaki su na choix te. Pole bino pe tala kaka monoko na yo. La police yango asali nini? Boyebi bango kaka lelo bobeti la police lisasi, ye pe akei boalongwe na nzela. Ah, tala bayebaki position na biso. Ah, kanga monoko na yo, bayeba position nani? Boss, yoka te. Tala ezalaki embuscade, toyebaki te. Bayebaki ba position na biso. Sikoyo bozwili nga te kutu operation moke boye. Sikoyo moto oyo fai toyamba ye na minute oyo asanza mbongo. Tala nabe awa kosala mbe bawa akebola fa. Tala likolo nzoka likolo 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 baza kidiba namoni ye likolo likolo singa renier. Ah, coup de feu. Coup de feu. Elela. Aye na terrain. Nabia, faux mouvement oza nango keba. Moto asala faux, faux mouvement wa te. Eh akei. Boss, nalobelaki yo keno akoyela biso awa. Ngai nakogere likambo nga moko. Nakosukisa ti na suka bozela. Bozela wapi? Yo nde zela o. Okosami na banzela nganga. Mwa bakisi no bana mike wana. Chérie. Eh, sala noki ko chérie, chérie. Hein? Nakozwa retard pamba, sala retard, sala noki retard. Sûrement azobima kende soit mosala. Lokola aza moto na Nzambe soit akende église. Mama pe ye wana bongami. Eh, tango kaka balingi babima ye pe akoti. Eh, asimbi loketo. Ah, eh, asimbi mokongo. Yesu Masiya ye. Eh, gangi ya film azwi lisasi. Eh, gang ya film azwi lisasi. Bolukela nga kisi ya kobamba nga na pota. Lukela nga kisi ya pota. Ah, bale ba ba ba, ba réussir kozwa gang ya film. Pota na lokolo. Voilà awa terroriste azozela mouvement. Voilà tozomona bilongi na ba histoire ebele. Opération kolanda eza wapi? Ah, mwana mwasi akufaki te. Rappelez-vous, ye mpe azalaka na excursion na kati ya zamba. Ye mpe alingaka kutu Spiderman na mwasi te. Akufaki te nzoka asekwaki. Hello. Allo? The governor's PA. Ah, est-ce que wana eza nani? Allo? The cash is ready. Mbongo na bino eza prêt. Très bien, très bien. Where do I meet you? Sikoyo nakomona bino wapi? Nakoyebisa yo nini kosala. Okay. Ok, ça va. Ye mpe aza na baplan na ye. Striker. Striker. Mbongo na biso ezongi. Mbongo ezongi. Oh. Balandi mouvement. Balandi mouvement bakoti nzela zamba. Suspense. Yango bato mina bakokufa mpo na mbongo mpe eh, mpo bakowa mpo na mbongo. Nani wana abengi bango na zamba? Boya nayebi esika mbongo na bino ezali. Landa lisolo kitoko eza koyinda na kati ya Glive God's Love International Venture. Masolo ya Spiderman ya mwasi. Araignée keba kobenda singa. Avec DJ Parfait Ndimbola. Landa lisolo. Suspense. Likambo na likonda, likambo na falanga, likambo na lomeya. Balandaka mbongo ata ti na suka mokili. Position, position, position. Tala fouille na bisika no. Fouille na sac wana, fouille, fouille, fouille. Kebe kosa mutambu keba, keba. Aye. Afouille. Singa renier. Eh, namoni singa coup de feu. Coup de feu bamoni te, bamoni te, bazeki diba. Singa renier. Singa ezobeta. Bamoni te, bazomona te. Eh, bomoni ya likolo ya mbongo bino, ha. Keba moto ya lokoso asomba misapi na libulu ya nyoka mpo na koluka likelele. Likolo nzoka nde moko ase aye akosi bino mpo bobima singa mpo toyebi makasi ya singa singa kaka bango mpe bamoni gangi ya filme. Pardon, pardon, nakufa te, pardon, pardon, koboma te, koboma ngai te, pardon, pardon, nabondeli yo. Ça va, ça va. Tika, tika, tika. Babima bakende na bango. Tolibere bino kasi bokende, bokende, bokende kasi. Botika biso pardon. Eh, botika biso pardon. Ah. Est-ce que boyebi combien déjà bino bobomi? Boyebi oyo bino bosali? Ba innocent bakufi likolo na bino? Na oboma so te pardon esili. Libanda bazoya. Nzoka nde boss aisi awuti operation bakosi bango. Likambo nini ezali awa? Gang ya filme asi akoti masolo na kati ya ndako. Eh, likambo elekeli ngai qu'est-ce que c'est bato basali biso plan bakosi biso toke kosala eloko nini kuna disparu eh, oh, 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 bino eh, tala soki bakufi na asali makambo ya boye tala nano soki bakufi soki bazali bakufa bakufa te baotage bakei baotage nyonso balibere baza libere e moto atikali te bibembe na bibembe boza na zero boluka so mbongo soki bokozwa tala operation nzoka abombi bango nzela efongwami bango wana baleka bakende gang ya filme ayaka na ntango malamu mwana gouverneur na famille ya inspecteur ya la police wana nzela efongwami bakei moto apesaki nguya nzoka aza pamba nzoka banguya na bino nsima ndako banguya ezanga, ezanga efe yo yo kiriku yo yo tika olobelanga makambo ezanga ntina wana yo makambo okosinga wana osali biso bamazara ya bana mike kisi na yo esali te ye sikoyo baotage na biso baki wapi nalobi ye namoni nyonso omoni nini tozala kimia na ndenge nini loba nango omoni nini ah, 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 ah. ngai nazali idu ngai nde naza na contrôle ah, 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 ah. tika nano makambo ngasi yango bien te osali no makambo obeti faux carte obeti carte ya mabe lungwa nalobi ya tala kosala nga jete na calme naza calme na minute oyo nalobi ya yo lobela ngai lobela ngai ebandi ndenge nini kombongo nanga eza wapi idu tala makambo osala ezalaka te osala biso baje naloba so rien na minute oyo naza na posa mbongo nanga ezonga ah. Bon tozongela mosala eh, babandela so mosala banguya ah, oza zero nganga oyo maloba ebele mosala moke boye awa lisolo moko tala mama na biso na ndako pendant azotala televizio ah bandeko mwana mwasi oyo tobosani ye te aza kaka na filme oyo ah eloni eziyoko mwana ngai mama nakende na nzela kutu nakwei eh, nini otamboli na nzela ozokweya nakanisi omisalaki mabe te ozokaki te te mama ça va bien ah nazo comprendre yo susu te attitude no mikolo oyo qu'est-ce qui ne va pas ko mwana ngai mama nalobi ça va bien ah ah oza sûr que ça va bien e alobi eloko te Suspense. Minduki eza kokota. C'est la police nationale. Opération ekomi ti na siège ya ba terroristes. Bakomi bazwi ba information. Inspecteur pe alinga a libérer libota na ye après tout. Inspecteur pe alobi famille na ye ekotikala te. Suspense. Pas un faux, pas un faux mouvement. On ne bouge pas. Allez, fouillez, fouillez partout. Bibembe ya pamba. Prefere bato wana soki bakufi malamu, soki baza vivant, soki baza kokufa. Eh, likolo kuna fuye malamu. Oh mon inspecteur, oyebi mbongo na yo, mbongo eza prêt. Eza pasi kasi toza na choix te. Nalingi ozwa mbongo pesa bango. Nayebi yo oza très expérimenté na makambo oyo. Sima kopesa bango mbongo oyo, nalingi o nettoyer bango nyonso, o empêcher nzela na bango bakende te. Ata moko te akoki kokima na operation oyo. Motema na ngai eza na pasi. Tala na makambo ya mike boye eke ko terroriser mboka mobimba ti na niveau bake ko enlever mwana nga mobali. Nalobi moko na bango te a échapper. Nayoki yo son excellence. Bon, akomema esika mbongo ezali. Bino bokende sikoyo. Ah. Tango kaka azoloba boye mwana akoti na ndako. Mwana azongi. Bobomba mbongo, mbongo, mbongo ebombama. Eh, chance mbongo elingaki ekende. Na famille ya inspecteur bazongi. Na mwana mobali pe azongi. Eh, bokata masolo ya balar ko. Eh, lar ekende bolafa. What happened? Qu'est-ce qui s'était passé? Nini esalami? Eza la fille. Araignée mwasi abikisi biso. Mais ebongo kasi bana oyo na mwasi ya inspecteur bazalaki mpe na kati, bango mpe bazalaki kuna. Inspecteur, famille na yo nzoka bazalaki enleve mpe ensemble boye. Son excellence, makambo yango eyebani kaka sikoyo, azalaki manipule. Et donc bango nyonso bazalaki ba victime ya enlèvement. Est-ce que kote oyo masolo esili? Voilà, balobi na ba news na télévision ke mwana mwasi araignée Spiderman na mwasi awuti kobikisa mwana ya gouverneur, alors que mwana gouverneur baye ba, oh, babundaka kutu bawelelaka ye na mwana mwasi oyo. Mwana gouverneur susu azongi na masolo na télévision. Ah bon, oza na mbanda. Bana mboka boyoka sango, gouverneur ya mboka na biso apesi merci na araignée ya mwasi parce que atie risque nyonso abikisa mwana ye ya mobali, abikisa pe famille mobimba ya inspecteur. Toyebi la police bien que azalaki wana, mais b'effort nyonso la police asali ezalaki pamba. Na yango gouverneur akosalisa feti monene mpo na koyamba mwana oyo ya araignee na ndako na ye. Oyoki yango? Ii, Nzambe o! Ii, kitoko e! Bakokanisa mwana mwasi bayamba ye. Bango mpe bazosepela. Bazosepela ye mpe aza mosika te. Spiderman ya mwasi asali lisolo. Gang ya film azongi. Anne, landa sango na television. Voilà, ye pe ayoki sango ndenge balobeli ye. Oyebi ye, naza na fierté na yo makasi. Obikisi ye lisusu. Nazalaki na choix te. Merci mingi, merci. Ah, nalembi tantine, nalembi. Ah, mbala bondima ya ta kondima. Voilà. Mopesi atala te, ye apesaka atalaka te. Banzele balela ye fort. Alors, bana mai nasangisi bino awa lelo, c'est parce que oyebi oyebi eza feti nasali parce que nabiki na bakuluna nde nalobeli bino jour wana. Oh, nazoleka na nzela bon, nabanda koleka na nagutaki rencontre na président Ghana. Nazoleka na nzela, nazonga boye, bakuluna bakiteli nga wana bien armé. Oyebi ke babeta masasi. Mais na minute oyo, tala, ezalaki mbongo te moto ebikisaki ngai, mais namoni ke non, Nzambe azali. Chauffeur na ngai mpe aye, abandaki koluka adevie bango akima, mais bakangi nzela mbala moko, totelemi. Avant kutu babanda kotire, oyebi ke nayoki président abengi nga mpe nalobi président, mais relation tosalaki nango na président ekoka kobikisanga mpe te na lere wana. Mbala moko la police akomi wana, abandi kobeta masasi, bango mpe babeti, bango bazongisi, balabala eyindi na masasi. Oyebi ke na miniti oyo nazwi ni lisasi, nabiki mobimba. Sikoyo nasepeli yango, nalobi tika tomela, tolia, tobaye, mpo molimo oyo elingaki ekufa, balingaki balianga mobesu, natika mbongo. Voilà yango, na motema mobimba, bana mai, nalobi nakokabola esengo oyo na motu nyonso. Yango na oyo nyonso aza awa, 50 000 na ye ezali mogoso prezo mpe na ndenge naza awa, nasomi na mabele oyo nyonso, bandako nyonso eza awa, nasombeli banzele na ngai oyo. Motu nyonso akobenga nga boss, ana 50 000 na ye, boss. Mokili yango, bandeko, liboma. Mokili yango liboma. Alobi soki ogangi boss malamu, oza na 100 000. Mbongo ezosala mokosa, ezozanga ba raison kobima. Basi mpe ebele epai balela mpe bamasolo yango, balingaka boye, balingaka esika mbongo ezobima, ozolia, ozomela. A mokili, bato mosusu balukaka raison ya kosepela, balukaka raison ya kobimisa mbongo ya masanga. O nabiki na bakuluna, boya tolia, tomela, tosepela. Makambo na ye likambo te, asepela kaka. Toast, toast, baby. To life. To life, to life, to life, to life, to life. Voilà, tomela mwa kopo. Bomoi na biso eza malamu. Zala na bomoi, oza na mino, bukuta mokuwa. Who are you? Oyo nani yo? I'm someone close to Nazali moto aza pembeni na yo. You saved me again. Obikisaki ngai lisusu. I had no choice. Nazalaki na choix te. My destiny is civilized. Destinée na ngai eza lié na bato. Thank you. Merci. Thank you so, so much. Merci mingi mpenza. I don't know what to appreciate. Nayebi te napesa merci ndenge nini. Thank you. Merci. Can you just go now? Nalobi sikoyo okende na yo te. Don't be rude. Oyo koza mpe dire boye te ko. She saved me. Ye moto abikisaki ngai. She saved us back in the Abikisi forest. biso na zamba kuna, oyebi. Can you just stop this? Mais yo mpe tika na makambo ya bozongo, orapela kaka makambo yango nini yango ko. Ah, ozomona te aza motu te, azali diable, diablesse. Why are you saying all this? Dispari oza na mbanda yoko, tobikisaka no motu te, baondimo ndenge nini? I need an explanation. Naza na posa ya explication sikoyo. Inspecteur aloba: "Je suis désolé." Olobi elenge eloko te. Abandi koloba masolo ndenge ezalaki. Kuluna azolela bango mpe na kati ya temple ya banganga. Masolo nini ezalaki awa? Ah, nini yango ozolelaka boye ko? Eh, esali oyo mpasi na ndenge nini? Sikoyo ti wapi? Eh? Sikoyo tozovivre te, ata mbongo yango tozwi te. Body don't turn iron finish. Na miniti okutu babikisi yo na kati ya zamba yango, oyebi. Sikoyo tosala nini sikoyo? Plus, mo drag this boy. Ah, nabi etikala nuko, tozoka moto yango. Masolo nzoka ewutaka awa. Ah, striker. Ah, master na ngai, natikali pamba. Cope na ngai ya makasi yango oyo. Which kind of life are they Vili sikoyo naza nango na miniti oyo, nani eloko te. Lion like me. Un lion na zamba lokola ngai. I need my money. Naza na posa mbongo na ngai nyonso ezonga, mbongo na ngai ezonga, mbongo na ngai ezonga. Ah. My God, I need my son. Ntango bauti koperdre mbongo wana na kati ya zamba, babandi kotelengana. Naza na projet, baplan na ngai eza simple, eza direct. Tokozwa inspecteur ya la police, tokokanga famille na ye. Soki tozwi famille na ye en otage, akomema biso tout droit na gouverneur, mpe ye nde akoyebisa biso esika mbongo na biso ezali. Mwana mobali ayebi. I think Ah, nakanisi there is absolute aha sense oza na makambo ya malamu ndenge olobi wana, olobi très bien. in your nonsense heart. Eh, na motema na yo wana ya makambo ebele wana te. Tokota mosala, boss, action, tokende opération. Ebandaka boye: ntango baperdre mbongo, bazwi idée, inspecteur ya la police azalaka pembe na gouverneur, tochasse famille na ye. Coup de feu, coup de feu na balabala. Famille ya gouverneur bazotambola, bazwi bango na nzela na bakuluna. Nzoka mama na bana bazalaki na motuka moko. Ah! How do you mean? Sikoyo olingi oloba nini wana? Mr. Commissioner, Eh, monsieur l'inspecteur, I want you ngai to pay nalingi for me to see the governor osala in nyonso his house. namona gouverneur na ndako na ye. I want his Nalingi mwana na ya mobali son to show me where alakisa biso esika abombi mbongo na ngai. That is not Mais possible. non, c'est pas possible. I am the police Nazali commissioner of inspecteur ya this la police ya mboka oyo, I say ya province. Il faut nabatela bavie ya bato, nabatela babien ya bato. Ndenge nini nakopermettre bino bokota su na ndako ya gouverneur, bozwa su mwana ye? Eza impossible. Alors forget. bosana famille no mobimba. Zela, zela. Azalaki na choix te, famille na ye mobimba ekokufa. Abeti lisolo na mokonzi, gouverneur ayoki ye. Ah bon, nazokoka kocomprendre te. Donc esengelaki oexécute ordre na bango. Ozotala le fait te ke non, ozali inspecteur général ya la police na kati ya province. Sikoyo devoir na yo, au lieu oprotege vie ya bato, vraiment. Ah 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 ah, non, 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 nazondima yango te. Je ne peux pas comprendre ça. Your Excellency, Son Excellence, I am sorry. je suis très désolé. I was trapped Bon, nazalaki na motambo, nakangamaki between the devil nazalaki entre le marteau et l'enclume. and the deep. Nazalaki na katikati. Kanga monoko na yo. All I want you to do Eloko kaka nalingi osala sikoyo, kende is these kidnappers. zwa bakuluna wana, baterroriste wana, bavoyu wana, bakangama sikoyo, vivant ya kokufa, bomoi to ya bazala wapi, baya sikoyo awa, kanga bango. Esi esalami boye, mokonzi. Ye mpe apesi ordre na inspecteur. Ye mpe apesi ordre. Mike, oui, Son Excellence. Tell my SP on media to go on air and announce that I want to host Yebisa chargé de média na ngai, another party. yebisa And I ye want him to make a very annoncer serious announcement. ke non, nalingi nasala feti monene mpo na retour ya mwana na ngai. To hear it and come. Nalingi mpe la fille oyo abikisaki ye aya awa ayoka sango oyo. Okay, Your Excellency. Boye, Son Excellence. Alobi mbala oyo ekoleka na televizio mpe na baradio. Mokolo yango na nzela, landa sûrement inspecteur ya la police ye wana. Opération nini ezozela biso liboso, bandeko? Tolanda. Eh, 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 bandeko, ratissage na ndenge ya moke te. Bazochasse bakuluna na kati ya baghetto, na kati ya bacouloir. Ratissage ya mokie te ezali awa. Ekanga na ino monoko. Voilà, bazo chasser baloba malamu. Voilà opération ekangi bakuluna. Understand Jeff's behavior. Nazo comprendre surtout mwana mbwali mobali oyo. Something is wrong Ça somewhere. ne va pas quelque part. Does he mean that he knows the girl? Donc ayebi mwana mwasi oyo malamu. I must find out. Ngai esengeli I nayeba. must. Nakoyeba nini kaka ezosalema. Nzoka na ba affiche radio na television selobeli. Mwana mwasi ya araignée bakoyamba ye na gouverneur. Bakosalela ye feti abikisi libota ya inspecteur. Abikisi mwana ya gouverneur. Bana mboka bayoki sango. Sango epanzani, ba affiche eza koloba. Nani ayoki sango te? Affiche etamboli kino na banguna na bayini na bambanda. Bamoni ke wi koto oyo boza na zero ngambo nde bazofula. Bandeko keba bamisusu babombaka nde na motema. Ase rappeler nzoka nde akimaki mpe zamba. Ye mpe alukaki ebikisa lisasi ekataki ye parcours. Azalaki kowela mwana gouverneur nzoka nde na mwana mwasi moko. Azwaka lisasi asukaka na nzela. Voilà. Basalela mbanda feti aboyango. Ebongo yo sali nini? Yo bikisi moto na film oyo. Te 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 aboyango na boyi na boyi na boyi. Te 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 non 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 non. Arrête, arrêtez, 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 nalingi na nga te, nalingi na nga te. Ezalaka te boni boye ko. Oh, yo sali nini babetelo maboko ka bolapa. Mama tuni a comprendre te, azwi pe explication te. Tolanda mokolo yango. Voilà toyebi madame azaki na école. Atuni mwana kelasi Anita, tantine. Don't tell me you left the school Koyebisa nga because te of ke the non. incident that happened. Olongwe na école na biso parce que excursion na Nzambe esukaki na masasi. Hey madame, yango te o. Oh. Te elobela ngai. Anita, listen. Anita I yoka. want you to come back. Nalingi ozonga na école na biso. You don't belong here. Hein? Oza mwana ya ndako vraiment zongela classe na yo esika obanda. Bana classe mosusu bakimikimi balobe balongwe. Amaka. Cynthia, Eh Cynthia, tantine. you two are also Bino pe here. bolongwe pe école na biso boye awa. No, now. Te No. bosala boye te koba na classe. You left the school Hein? because of Bolongwe the last classe incident. po incident wana ya zamba. Eh, tobangi na biso makambo tantine. Kuna babeta ya masasi. Na comprendre. Everything has been settled. Nyonso ese Everything is under simbi control babongisi now. nyonso eza na I contrôle. want you guys to Nalingi come bino back. bana basi bozonga na école na biso. Miss you girls. Eh, nazozangazanga bino, pardon. Tantine, pardon. Eh, pardon, tomoni makambo ya grave kuna. Eh, Anita, Anita, you know oyebi eh? you're one of my best. Oza parmi ba meilleurs élèves na ngai. To come back. Pardon, nalingi ozonga, pardon. Ah, tantine, limbisa pardon. Eh, kuna liwa. Listen, Boyoka ngai. I want to come and talk to your Nalingi parents nasola na and ba parents na back to bino. the school. Nalingi bozongela école na biso. Pardon. Tantine, moyen te o. Eh, naza si eteke na ozonga na école wana. Talaka makambo tokimaki mbangu na zamba. Eh, ba parents na nga déjà bazwaki décision. Tozonga so kuna te. Ya solo. Araignée. Araignée abimi. Eh, eh, bokima te. Asala mabe te. Asala mabe te. Look at her. Botala ye malamu. You can touch her. You can touch her. Bosimba ye, aza mabe te, aza moto akanda te. Basakani na Renier babangaka ye pamba. Spiderman ya mwasi abimi. Ah, bango moko balobi tokanga photo souvenir. Abikisaki biso na zamba, tobosana ye kaka lelo mpo na nini e. Et voilà, Moto nyonso a se rappeler na baaction ya araignée. Bye bye. Dispari. Ye wana kei, amati akei. Ah. Soki bato babikaka mokolo wana bakanisa moto asalaki ete babikaki. Araignée mosala na ye mpe esalemi. Ozongi? Ozongi susu? Singa. Eh, abandi. Eh, eh, eh. Pardon, pardon, tosali yo mabe te. Singa mosusu. Eh, likambo nini oyo? Ozosala boye mpo nini boye? Kosisi boye mpo nini boye? Oh, ebandi ndenge nini sikoyo? Osali boye mpo na nini? Eh, bandeko nazobanga. Ekomi nini? Te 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 te, ngai te, ngai te, ngai te, kosala nga mabe te, kosala nga mabe te. Nabondeli yo pardon, kosala nga mabe te. Oh, akomi nde kosala mabe, ekomi nini? Septième na huitième partie ezali araignée asiliki. Asiliki mpo na nini? A suivre prochainement toloba te. Garde rendez-vous Cliff alobi masolo oyo tina suka ekoyebana. So it's you. You've been the one killing people and you're putting it on me. You even killed my auntie. You're a devil. What have I done to you? You have not seen anything. I will not stop until I make your life miserable. And you, stay away from James. Who do you think you are?